Mbote bana nzambe ezanga iser gentes na pisi bino mbote obo mona ki na TV ndinga temoya ki mubai na ngaza laki na kindoki obo mona ki na TV nga de puko bota mananga na ebi maladi ona tepe na bela pe maladi moko ya munene na kati ya vina ngate ko tanga na koti libala na zizemi nga na zizemi yoko mana jua ko bota na boti na foso moko ya mabe. Nakati ya vision na moni pasteur wale se moto boti sanga mwana. Apo wana kubota nanga makambu depuis kubota nanga makambu nanga surtout yaye koyebana. Maladi eko bima ya makasi depuis kubota mananga kutu na bela maladi ya ndekete. Na moni maladi ya ndekete na ndoto nanga na yebite. Ba minga nga batini mobali nanga. Maladi oyo ya mosino oyebi yango te mobali nanga awanga na bina yebi maladi na te. Nzoka ndi mobali nanga ayebi makambu yango. Auti ko boma papa na bango. A baby simisala na baya na ye nyoso libota ne mubimba baby simisala na ye apwepe e ko sakifenga na mwana baye ko senga ya bomangai na mola na ngai apwe ya na ye abengi ye na kati eglise abia kana mwasi no na kati eglise era basi babimisika na hopital baye na na kati eglise bakuti pasteur walesa azotea bakoti singa na kati eglise pasteur walesa atali mobela ngalo bi malaja mwasi no ndi moto ye biango uzana kindoki awanga ni pasteur sa le biso ko wanga ni tolongo la kama aladi na ndoto na ye tozo ngisela yo yo kufa na place na ye aye ko ndima na kindoki njo bana nzambe izanga fresh za oya za kina kindoki kande boje ko lana nemwa sinanga isbiki wana na za la kindoki kondisi ba pesa ngana kindoki na banda ko lia ka basi nyoso na ko sala bango una bana me lelo oyo grâce à pasteur wale sa ndiza mwa siku tu azo témoigner a na sacrifice de kindoki c'était prévu à kufa na mimaki na église bembe azali déjà kukufa mais grâce à pasteur wale sa sameli nzambe na yewana lelo mwa sinanga zongi ya vie abaza bonne santé zo bonna e ngapi a délivrer nga kindoki kindoki sili bino mo mona ngina détruire kina ya yana nga kindoki sili lelo na komi bien a pamboli nga pesi nga suna moto lelo vina nga échanger pe ya sante ko mama moko papa moko papa moko nde kade na biso c'est notre cadeau kande na kende ko zoi na mboka na banda osa na munisco lorsque tu na ndako nde makambu nyoso e bebi apo ana ba sambelinga na yoki bien kutu na banda ko mona te na yoki bien na moni mobai na ngapa tubeli kindo ke sili akomi bien ya ne pa komi bien ngapa na komi bien nga yoyo bukotala nde nga zalaka liboso na nde na komi sika na komi kitoko kana nzamba walesa oyo sasa nzamba walesa oyo te mena na bo moite na banda ko mona te na koma ja veg mobile na ngana kindoki kindoki mobile na nge sili ndi na banda ko mona makamu na kata ndako na mona isusu te ye ku ta komi ko sambela ko leka kutu na ngai kindoki sili na yango na bingi bina ti en fa et trois boya bana nzambe boya sui mobile na zana kindoki soki bana na bino bana na kindoki mabota na bino bana na kindoki boya na bango aye pa pasteur wale sa mona kindoki za lokwa lienzi lienzi za landeni olongo lienzi esili lokwa ndi pasteur wale sa olongo la kindoki boya na bana na bino na tionfa dede ut bo mona aka se ko bima tala ndenge bime pa na nga na komi kitoko ne na le kana za to bo mona aka kanga wa bio pina za wale sa sala ka sala ka minene tala na ko tele mana la kisabino ndi na komi bien bala nzambe boya boya bo komona miracle aka zero tele mana vina bino kindoke ko sila makambo tuna bino ko shanze tanga ni na komi ligola ka bundu wale sa boya bala nzambe boya apesa nga ka fufu moko tande matama na ngande ngeye fufa ngo nini lilo banzambe alobe pa na aka sele tele ni makambo na ngatu e shanze boya boya na zo benga bino boya na tionfa e de uti kindoke ya maladi andeke ese na zana ngoli susu na la ngote bala nzambe boya nakola kisa kutu na bino na mwana ndinga komi bazoki makula mwana nga batia ngona nziba bi mwana ako tambula te wale sa simbie alobika kana kombo na Yesu mwana ko tambula tozongi na ndako mwana tamboli sebo mwana na ngala mwana ngala mbenda nga to komi bien na zamba wale sa ya ngona bengi bino ba ser ba frère bana nzambe boya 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 ata soko za na poto oza na France soko za na Angola Luanda Mbandaka Buza, Bumba Brazzaville bana nzambe boya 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 Kolwana e akase ko tele mana banda kuna bino kandenge tele mina vinanga nazalaki mukie nazalaki mukie makasi basere tani na komi kabundu walesa show charisme.